show et kotala au moment il faut tout le ba makasi Congo London show et kiti awa na makala et kotala yo sengono ezande sengono ngezali makasi ndenge na moni bino na lukaki bino pe na sepeli boye pe su bomoninga en tout cas na tondi na sengo makasi na sengo ya komona bino ndenge boye ko kanga bomona azana sengo makasi. Merci. Mama Titina azali mama ya bana combien? Mama Titina aza mama ya bana mibale. Bana mibale. Bana mibale mobali moko na mwasi onazana ye pembeni. Ando mobali moko na mwasi. Donc yaya aza te hein? Na yaya aza te a déplacer quand les bana ba kaka azali ka. Mama Titina to zwa kimbela na yo. Osengaki lisungi bato ya mitema mawa basunga yo tomonaki yango Mama Titina oyo oyo image to photo ya mwana etambolaki bomonaki bwande kotuna Mama Titina oto omona ndenge nini mais Congo London show alobaki akita aso Mama Titina na bébé oyo tomonaki amela bino pembeni na bino ngai na bino tokokuta na kaka na nzela oyo yango na memeli bino Mama Titina bosola na bino moko webi Congo London show tokosaka te toliaki eloko ya motu te toyibaka te tofingaka te biso nde tosungaka juste nyonso bosalaka boyebi ke komaka yango tomemeli bino Mama Titina ye moko asola na bino bato ya mitema mawa boyoka ye Mama Titina aza baba te alobaka tokobeta ne masolo na plateau na yebe koyinda mabe Mama Titina tomoni mwana bebe na biso aza kitoko mingi kombo na ye nani? Kombo na ye Jetina Mbenga. Jetina Mbenga, bonjour. Vous allez bien? Oui. Ah, maman. Ba difficulté to ba problème ni moi na zana. Moi non, azana difficulté papa na ngai. Azana difficulté non tout d'abord ya kotambola. Banana bota ye si ayeko koksa âge ya 6 ans. Nana tambola nde bana baninga batambola. Sala nga pasi makasi mwana kaka moko na vina nga ya mwasi na boti bana olela pa nzambe na boti ya mobali pesa nga pe mwana mwasi nzambe pa kusaki posa motema ngai ko pesa nga mwana mwasi na yo ko bota mwana bota mina ba problème makasi banda bota mana na tambola te na bundi etake mama na pasi ya 9 mwana libumu na bundi ti nazoko wakati na kumi suka na tamboli mo ba place ko kende wa luka boy na teki ona ko kai ko teka mo ya muke na zalaka na ngo ya ko débrouiller nyonso esilika pona kosalisa ka mwana mutakotenga maboko azate nde omoni na ko kai te na ko na suka afandi na nda kupanda na kata ya traitement na sala to ba 2 ans déjà yango azora traitement te akenda pa iteka kazofana na nda ko classe pe azotanga te amoko santé ya ko déranger nga suma kasi na yeko bela tite ya ko kanisaka mwana boye ndenge nazofanda nga kaka boye na kozula solution ndenge ya ko bela ba estomac yeko kotsanga na ba sucre na nzoto etumisina na santé tuka mana yeko mitumisa mana ngoti lelo pasi na motema nana kosunga ngai pona mwana oyo atela matambo aloko bana baninga bakendaka classe tinda sombelanga te eloko na coin ata sukali apamba ata basani na tinda mwana nikelanga nazoka pasi na bota mwana kaka pa fandela nga na ndako papa azosala na pasi makasi ndi yango moni nga nayaki kolela epa ya bino bato mawa nyonso oyo azolanda ngai na minute en tout cas makoki eza te ya kosalisa mwana oyo po atambola po atanga na classe asunga ngai aluka moye mwana oyo azwa kine azwa traitement makasi atambola akendaka classe natindaki pe lokola bana baninga batindaka kekende boye somba boye sala boye o lobi na ngai nayebi te soki mono aza te lobi na ngai kozala ndenge kozala pasi po mwana mwasi nde asombaki eloko apesaka mama liputa na lati ya ebebi ozwa lata sikoyo soki na mwana te na bonozango mpa ndenge na banoki esengaka nzela likama mwana ezotumisanga mingi na motema yango mpe ezoderange nga na sante yango soki estome ekomi koderange nga mpo makoki ya kosunga ye naza nango te moto akotya ye liboko aza te papa mpe asalaka te abela na ye abelaki batension etumisaki ye erataki ye avc tozalaka mpe place moko te abimaka te eloko te moto akosoutenir ye mpenza aza te nde yango mona ye kolela epai ya batamawa oyo nyonso azolanda ngai na minute oyo nazoloba atala kutu ngai te atala mwana oyo asunga ye klasi kolia na ye
papa tungisaka mingi azaka dérangement donc na lupango ba ile place to fanda azawa na soka la mungi na tongo ali ko déranger na mela secret na sala boy kanda azalaka nango atomboka makasi ta musomo na kolamuka na tongo bomo ape na ani loko te neti journal le londe na lamuki ata 500 francs pamba la maboko na lamuki na moto donc nazala ngo et on a sengi les souris pas batamawa ayo kangama basuna na ipona problème ya. Merci maman Mayele to maman malamu abundaka pona bana na ye dutoki mama Titina Zoloba azolela parce que aza mwana na moko ya mwasi ya boti yenda ozong sa famille yenda ko remplacer na sima bandotala na sima na ye na soki tozotika ine temps oyo na makoki na ye azomeka mezo simba te abundi ndenge mama bundaka ezo simba te nde aye liboso na biso aye liboso na yo moto ama ozolanda biso tebike bato ma toza ebele mama Titina apusani pona kolela mama Titina okena biso mwamba mingi tozonga mwa simba abotami na handicap oyo to azwi yango. Bon abotami nango papa abotami nango banda botama na nupinza tambola te nano atambola te ezaki ba négligence ya bo mama te nde salaki ebongo po moko mo ba négligence ezalaki donc sous négligence à vaccin soit qui vaccin te loko moko na bo bébé na ye peut-être ngwe memi ba cause oyo to te eza bongo te papa ngai tala ndenge mwana liboso akolaki nasi avana ya koluka nakoma na zemi ope na lukaki mais na age nakala landelaki mpo nazoyebaki eloko nazoluka nazwa nalandelaki yango na tuka vaccin eza problème ya vaccin te na bandaki kolanda vaccin nanga bien bakilo nyonso na respectaki yango obota nde ekomaki na ya kobota na souffrance mwana abotamaki nde babengaka na souffrance azwaki temps abundi na kati ya libongi pendant 4 jours parce ebundisi nga pendant 4 jours mwana azobima te kobota na ye kutu tia bimi na mokili moyi papa ezalaki nzambe ndenge po ezalaki kutu nde nga na ye tozala te po bolimbisa place wana po bana ndenge basumbaka basalite na bango wana mwindi so babotami yaye asala yango na kati ya libongo na ngai donc ezobima mpana na moko mama donc ezalaki fale basala yango opération ti aye komona ye moko asali lokola position akobima ndenge babendaka ye kobendana babendaka ye nde mwana ye kobotama na complication lero tobandi kofanda tozotala ndenge ezalaka bofandisa mwana po toyeba mwana bandi kofanda po ayeba komema nde tobandi komona badefo wana ebandi komona banda mobebe na ye azofanda bien te so bofandisi ye mona koyisi kingo na se ti tobandi komeka kaka bongo na ndenge azokokisa ajo akokisi atambola ezwi ete ke ona libanda sa tambolaki te banda kaka abotama ndenge abotemelaka kana ya abotama na mundu ya eza lisolo ya mawa eza lisolo ya pasi boyebi ke émission oyo ezalaka kaka pasi émission oyo topesa bino eloko ya koseka te mais toyebi tobandaka na bino na pasi tosukaka na koseka tobandi na ye na pasi toyebi ke lobi ntango yo otya bamoye na yo ntango yo kotya loboko na yo likolo na ye toye su kosala émission ya pasi boye te tokoyaka mpona mama Titina peso merci atanga nkombo na aloba te eloko oyo osalaki ekomaki résultat nango yango tomoni mwana telemi azotambola tosalaka bongo tobandi na pasi tosuka na bisemo mama sociale ebike mosala ngo yango ngambo luka yango makambo ebandi tondima bacharge. Merci mama Titina oti koyebisa biso eloko moko toyoki na question na yo esali biso pasi ke papa bozana ye pete po papa pe abelaki papa abelaki parce que toyebi tolinga totuna question mais comment papa abundi te mpona mwana ya mwasi na toki sur lisola pasi toyoki papa abelaki sikoyo papa ndenge nini. Bon, en tout cas ti sikoyo nanu mpena rétablir te donc oza na problème ya mwana wape na problème ya papa aza na problème moko pe boye kaka pasi kaka ezwaka esu na lokolo na ndenge tension wana moto yokomema parti ya pota pata mokili mawa te asalaka pe te eloko te mais bayaki kobwakela ye bapoto babwaka na makolo babengaka mbasu wana ekomplikaki pota monene donc ezwaki elokolo mobimba leka ye kotya su na basusi wana ya pota wana nde eyokokwesa ye na maladi wana ya tension wana ekimisaki meme na maloba abaleso ti siko alobaka mpe kaka nano ye te soki un jour esepeli ye mpe azala omona ye omona bino moko na bapota na koloba na ye ndenge akoma koloba nazwaki maladi
D'accord, je pense que l'émission est koya tant que koya pour nous sunga moi na biso na kiné to ko mema lisungi oyo ko pesa biso ndeko zo na biso so qui peut moyen ko za to ko mona pe papa mama titina azana ba problème mais ba problème ko ko sila so qui biso ka to tshelo boko so qui biso to ndimi ko soutenir ba problème ngo ko sila nango parce que eza ba problème oyo eleki nango biso na makasité na nzambe longo to ebike to kolonga yango mafuta soki mati muta pekisaka ngo eza te différence ezalaka na mai na mafuta Congo London show vitesse nyama omeki okufi tobosani te bambote ebele na Hendrik Nkoro bambote no ebele na ndako ya sika toya orenye mama Titina tolingi totuna mpona bebe est-ce que déjà omemai na kine te en tout cas sala na ata kine moko te banda botama aza kaka ya kofanda bongo aza nde na problème mpena makasi na ye koremarke mpo loko azotambola te kotelama na ye eza mpasi mpo aza na problème na poitrine na ye colonne na ye eza mopanzi na maboko na ye asimbaka mpenza eloko bien te yamoni apartir ya awa moya telama mpena makasi asala moshoma eza te nde yango moninga ntina azolela lisungi baluka moya basunga mpo balandela ye na bakine totala ndenge nzambe akosunga biso mpona kotambola biloko wana nyonso ya nzoto maboko na ye kotelama na ye colonne na ye soki otali poitrine na ye mo atelama bien ezalaka te colonne na ye eza mopanzi kini ata moko non tomemi ye te tosali na okini te bongo ata consultation moko pa na centre moko meme ya pembeni oluka wabomona ata docteur moko bomeka non kotuna ye mpona mwana parce que mwana botami abimi na mokili abimi bamona bahandicap ya boye oluka ta médecin moko te omeka otuna ye soki bokoko bandela wapi to bokosala nini bon natunaka nde munganga nde namonaki afandaka nasolola kaka na baminganga nde baye koyebisanga ke problème ya mwana na ye ezosenga fu koluka moyen mingi kine baconsulte ndenge banda botama yango epesa ye kotaka kotambola fu batala ye aza na baproblème ebele na nzoto na ye ndenge babendaka ye mpo ndenge abotamelaka ndenge babendaka ye kobenda nde komplika ye nzoto mobimba anyonso to ya nzoto na eza mwa ebele ya kobeba ezosala te imonganga yebisa ye nga mpengo na ye lokola makoki eza te ya komona aka wana nyonso mpo baminganga basala yango na kende na ye nde yango moni nafandisa ye kaka na ndako afandi na ye donc munganga yebisaka il faut bakende kine ndenge babendaki ye bakende ko bongo banda wana oluka nanu te moto ya mawa akoki kosunga parce que toyebi ke baassociation eza ebele ya bapersone vivant avec handicap bawanisi eza ebele banda wana mwana botami ti akokisi 5 ans tolobi ti akokisi 6 ans oluka ta ONG moko te omema ye olakisa bakoya kosunga ye obomba ye kaka na ndako abombaka ye na ndako te papa navandaki en tout cas mpona koyeba ONG likambo so ezalaka oyoka ata mpa bato ya mawa ndenge ayoki yo mawa mpa azotala mwana nda ye koyebisa yo natikali kokutana ata na bato bongo te ya kolukake nalela lisungi basalisanga abandaki kotala kaka libota papa na ye bandeko ya papa na ye baluka moye nde basunga mwana nafandi na ye ta ebele kaka bongo na omona bango bazosunga te kaka bato mpe ya mawa bayoki mpasi baloba atitini ozofanda na mwana boye ndenge nini mwana boye kotike kaka ti atikala na vi kaka na ye leka kaka boye te bato nde baya koyebisanga akutana na mama de akosola na yo mpona makambo ya kosola nde mpona baproblème ya ka ya mwana oyo bayeba nani kosunga te yango mondene yaki koluka bino tosola na bino mpo boyeba moye ya moto nyonso akozala na mawa na motema na ye oyo etushe na makambo mpona ya ka ya mwana mpo asunga ye makasi asunga ye ngai moko na okoka te merci toyoki motu nyonso ozala na mawa ya kosunga mwana oyo asunga ye eza maloba ya mama Titina alobi yango na pasi na motema tomoni biso moko télévision eza radio te tomoni biso moko makambo oyo tokutana yango parce que ntango photo eyaki bato ebele balobaki photo eza lokuta je pense que bozomona baimage oyo Peniel Mayele azopesa biso mpona komona badetail ndenge mwana azali eta mwana aza na baproblème ebele ezosenga azwa soin soki alandeli kine na ye nde makambo nyonso ekoleka nango bien mbongo wana yo kopesa nde ekosala mama mema mwana kine
mama lesa mwana alatisa mwana mwana il faut atanga kolobi il faut azala mutu lelo mama titi na sali musala ne soki mama titi na leki fille ya mwana ezala ndenge autikala na nani autikala ndenge nini on se prendre en charge en quoi toujours baté batu basenga te na banzela batu bakosenga te ndenge nini parce que tout le monde mwana za ne temps oyo to sungi ete tango okola toujours c'est la résultat ezala ndenge nini mais na ebike ozo tala muza mutu mama okotia loboko pour que makambo nyonso esalama malamu mama titina beta na lisolo ya bebe kolia na ye amekaka mpe kolia ye moko aliaka kolia soko tselie biloka kolia boso to baneka kolese bakomoloba na ndako kaya na ye balobi te faut pesa ka biloko tele ne sata zo panza ata zo lia na désordre po asala ke fort na ye moka yeba bongo yo banolese ka soki yo zate na mamezo charge na ko lesa ka ye le yango siko to komi soko eloko to chesani ata mapa to kati to tele wana to chele ti pembeni mais azo tombola ngo kaka na pasi ti pe na pa tombola kopo ezala mwa pasi mapa nda komo mona zui akitisi kingo makasi akitisi lumtina mwa sebo ya ache eloko il est comme forcé de télé moko ameka bosaba na ko est-ce que ba déplacement na ye ezaka nini ba déplacement na ye na ninga ko tambola bana nga awezaka ka en tout cas na yo kaka nanu pasi nanu ya mwana oyo pona tinda tapande ko tapa moto déplacement mwana ezala kaka prière à part prière ou pas famille ou pas nani banda botama akina nanda kwa bato il suffit pas ba camarade nanga moko ne baza atamsu to lito déplacer muto kotika na zate titi na yako tika yata asakana na baninga na kokarate na tala reta mwana zana ngo batindika batika mwana wa zo tambola ndenge ya zabwe atambola katoki kotike pa bato ndenge la ba no sala ba makamsu bango ba kokate et comment que tu sois ngana déplacer place na zonga la mbang po na kozonga po na eta na ndenga za kana ko maloba ebimaka asenga na epo mona mayele azana mayele makasi za pena mayele lokola reconnaître nyonso tout ayebi na eko senga po suba soka nga sala sel na ya senga mama na sala pesa nga na pesi mais susu ya otinde pa batu azalaka banda lundi tu dimanche banda le premier tu le 30 na tinda ke pa mutu azalaka ana na ninga kuta déplacer te okana yazana ngo mutu msoko ko supporter ba caprice wana za mote atungisa na mingi ko senga soka vandi ko yoka sombela nga jie sombela nga boudin ngina lia boy bo atungisa nga makasi makoki pe lokole ezate na zoteka pete omona kaya munde tozana lopango na bande ko omona ya mususu mona surtout petit sero tozana ye wana pazala yeso mona yendo mona bengi ya saliti ya jetina ya komela pesi soka mona zoto sema kanda makasi mingi asilika pena makasi soka asilika banu panza tana ezo senga fasi na mo traitement bakubaki azwa traitement sikoyo do obimunga moko ebisaki bino makambo akini okoza na idée ebisaki bino pona ko koma na kine il faut quoi faut combien pona bombe mama na kine après ça bino idée asala bino bon ou comme alobaki il faut kokende avant ya passer na poto solo la kaka boye mais ya sengi ba consulta ki te solo to solo li kaka pembeni na kenda kinde na zongaka ayebisinga fu baba na na consultation sima okofuta mbongo na ya kinende ba vansaka pour pendant un mois. Donc pendant un mois, on va nous foutre. Chaque séance, ils foutent. Ils foutent. So ils foutent chaque jour, ils foutent pendant un mois. Il y a aucun. So un mois ici, bah rembourser le sombo, bah foutre pour aluka moi basala kena. So consultation, moi, et ça qui yo base et vous avez combien consultation? Bon, comme na keneka to solo là qui, ayebi senga na montate. Ayebisenga kaka faut futa consultation na avance ya mbongo na ye ya kiné onyo sone zo senga funa za na mbongo soki bato bazoka mawana nga ba kostelenga aye ba kopesa o ba kozala na ngo pona futa na keita ko
kotambola na mwana na ba transport makambo ebele na kokende ka bongo te consultation ko yeba na nena okoma kuna ne ba kosenga na futi na avancer pe na mbongo ya avance ya kiné na epo baba na ekende. Si on a comprendre ils ont senga moi mbongo futi consultation au tal so ba kosenga kiné soko utika na ndangu opesi déjà avance moi na bandi comme ça to kokende ko silisa ensuite. Merci toki lisolo ndenge ezali lisolo yango yango wana mama titi nazo bombelo côté aza vraiment très ouvert alobi nyonso to azoloba nyonso liboso na bino bato bozolanda biso nayebisaka bino mabele kitoko ya kolona tala yango oyo so toloni na mabele oyo mbumane kopola te Bible ezoloba moto akabeli veuve to orphelin to moto ana passe ayebaki adefisi nzambe mwana azana passe so topesi ye toyebaki todefisi nzambe o nzambe afutaka chaque jour tosunga mwana oyo nzambe afuta biso ebele bajour na biso nyonso oyo wana ozala beni ozana mbongo okanga motema te eza lisolo esango te eza lisolo ya pasi soki baye kolela liboso na bino ezosenga lisungi toyebi ke Congo London Show eza wana mpona koaccompagne juste mama titina na ntango nyonso oyo mwana oyo azozwa batraitement tobanda otambo ani tokende tino bopito banda okende na bakine na ye tobanda olanda ye tobanda ozula bino ba image mpona olakisa bino ke mama lie na ye mbongo te mama kokokosa te mpona mwana na ye moko tobanda okende kolanda ye ntina kine ti bazosala mwana tobanda kozwa ba image totindela bino pour que bozala satisfait na mbongo to na lisungi oyo boaporte mwana oyo aza na posa makambo ebele ya liboso oyo eza ntina mingi eza consultation abanda kini ana posa kolata ana posa kolia posa kotanga siko akote otanga ndenge nini soki akena nokine te parce que maboko na ye faut azwa makasi osimba même stylo crayon pour que akoma quelque chose tosunga ye ndenge tosungaki bandeko mosusu ndenge tosungaki Berlin ndenge tosunga mama Laetitia lelo aza na esengo abetaka tolo Congo London Show etia maboko na bato ya motema mawa basunga ye lelo aza mama oyo azali 5 bana na ye nyonso bopesa bango fi bongo mama Titi nazaka na mwana moko so bopesi bebe ovi ekozala malamu lokumu ozala ya nzambe baobetela bino mpe maboko mpona bolamu oyo osali ama merci bato ya balandi yo toza vraiment biso Congo London Show tozaka mpona komema pasi na yo kolakisa bato toza na biso ne loko te oyo tokopesa ya monene oyo ya monene biso tokopesa yo ezaka toswa maloba na yo topesi bato baza na makoki koleka biso bazali toyoki pasi na yo tomoni pasi ya mwana biso tokoyaka so batindi biso toyebi ke bato ya maba obenga yo tomoni vraiment toza na pasi tout le monde qui a un souci il y a bébé na biso nous surtout un souci lokola tu dis que lobby makambo kito e kozala o eza juste ji o sombela bébé na sima na biso sombela bébé ji oyo amela tu dis que bato ma soki batindi biso to ko santé ko yo comme ça kalo na ye o na lisungi na biso to bite to memata ji juste bébé o azwa ji na tongo mama Titina okoko ebisa bato motema mawani otali caméra ya Peniel Maele pour lancer message na bato motema mawa o basolana na ebisi pona bato ya mitema mawa nyonso o bayoki ngai bayoki kolela na ngai ndenge na leli epa na bino mutu nyonso to motema na ye etouché oya yoki kolela na ndenge nazolela pona pasi oyo nazali nango en tout cas bosunga ngai nazana makambo ebele ezotungisa nga pasi na motema pe na koyoki kokufa likolo mwana oyo nazoka pasi mwana kaka moko ngai yo na pesi na vie na nga baye kopesa ngai ya mwasi mwana azotambola te azofanda ka ndenge wana azotanga klasi te azochela ye makanisi mingi na motema na ngai tina ye kozwa na bamaladi oyo ekoti ngai na nzoto likolo ya mwana nasengi mpona bato nyonso balandi ngai oyo baza na motema mawa oyo baza na motema kosalisa en tout cas basunga nga makasi mpona problème ya mwana oyo naza na ye atanga klasi atambola eke ozala esengo mwana azalaka ya moko soko aza na libongo soko abimi ata motu mosusu atindi ye ezalaka esengo ozomona pasi na kotindaka bana bato me mwana déjà age da ya 6 ans nakoki kotinda ye ata na babala kende kosomba ata lipa tomela ti en tout cas naza na mingi akoloba te mpo naza nango mpo nayebisa bino mpona bato ya mawa yango wana
bosunga mpona mwana oyo. Merci Toyoki maloba mama Titina soki batu bani baswa nini bakoya ndenge nini mpona koya awa moto soka linga ya awa akoya awa fazwa na ndenge transport partout akozala akitana azwa transport akita wapi c'est ça partout akozala akozwa yole soki mwenza azwi soki aza na victoire azwi yole zoki mwenza soki aza na nini monga fula akokoya osweli nzela monga fula ozwi transport rompengaba ozwi yole zoki mwenza a partir ya wana bamoto mpe eza wana okokoya soko ye pe na ndenge makolo okoyo koyo pusi na zoluka kaka avenir soki bakiti na zoki mwenza ba okita place ni arrêt principal na bino bakita wapi ka wana na yozoki mwenza après avenue Kikweta numéro 60 avenue Kikweta numéro 60 avenue Kikweta we yebana avenue ya docteur moko pe azalaki na avenue oyo na point akba imolé oui les avenue mo se yebana Vous avez venu Kikweta numéro combien? Numéro 60. Numéro 60, avez venu Kikweta numéro 60. So boye, bokomona mama titina na commune ya Makala. Balobi boye. So que ozana outil ya peine, outil monga fula partout ozwa mutu kwezo keka rompwengaba, kitina rompwengaba, ozwi kapela Kimwenza, c'est ça. Oui. Kapela Kimwenza okiti, otuni avenue Kikweta numéro combien maman? Numéro 60. Numéro 60. So outil zando, kunyo kwa mateba côté à ville. Zoka mutu keke de rompwengaba, ozwe la nzela ya poste universitaire, hein, route universitaire. Oui, l'unzela wana. Obiba kiti sayo na Kimwenza. So ba kiti sio wana aussi quand même avenue Kikweta, okiti okomona mama Titina. Mama koza na numéro de téléphone, WhatsApp, obako ko bengela bino. En tout cas, pour na WhatsApp, des problèmes pe ya téléphone ni na zana ngo. Parce que bande ko bali banda ba benga biso souvent na WhatsApp pour na nazalaki na yango mpena papa na ngai kaka bamiyibi oyo baye koyiba nga lisu telefone yango naye kozwa kutu telefone kaka lobi oyo nasombi ya mwa 15 000 mpona nasalela. Mais numéro ezali numéro plus 243 090 plus 243 90 67 14 469 plus 243 90 encore 67 14 469 aso bengi direct ko kamba mama Titina yemoko téléphone apesa mutu te azanango bona bande ko nyonso tu ya WhatsApp bo benga Congo London Show soki bona poso benga sur WhatsApp pour le moment bo bengi Congo London Show ako benga bango facilement pour opesa bango message hein. Numéro izawana bomoni ba numéro izawana na se ya bande d'écran na bino ba numéro to tiwana WhatsApp na biso yangwana bobenga biso bosola na biso o nyonso bozana ngo pona bango tokoya tokopesa bango kokomela bango to ebike biso to amiyibike hein makamu nyonso bosalaka ekomaka mama Titina yeyo alobi bato mitema mawa obolandi mwana yeyo azana mwana. Je pense que tu as été les misaïs, quand on est maman, tu as été les misaïs, tu as photographié, tu as joué des images, donc moi na yé, azana ba problème ebélé, ozo senga lo boko na yo efongwama, soka ke fongwami, solution ekopesama, soka ke fongwami makamu nyonso ekobonga. Merci, nebi ke bozala ki ebélé, ya kolanda biso partout dans le monde, Congo London Show chaîne o nebi zana charge makasi, pour kopesa bino toujours ben fou ya malamu. Émission na bino obolingaka mingi, le personne vivant avec handicap et commune suka ezali mission ki toko to benga ngonzoko, balia ngona mutu moko te baboma ngona mutu moko te basisa ngo pe mukolo moko te, to pesi bino ndambo pona lelo, to ebi ke soki bo tindi biso surtout zonge pa mama Titina to kozonga pona ko ya ko pesa o bino botindi to ko pesa information to message to ko confirmer o botindi la ye moko biso to ya kaka aloba ki aswa ki yango to kozonga a pona ko ebisai ne sikonde to komna suka ngai na bino to bosante ko pesa ba merci mingi na mama Dedeline mibamba mama social motema patron Kalou les notables de Kitambo na kati actuel fito bosante Rigen Mylène na kati Afrique du Sud bambote na yo pe ebele esika bozali na ebike bolandi biso na bokebi nyonso soki bomoni ba image ki toko boye komele bino na bandako bo continuer ko pesa merci mingi na Peniel Mayele yenda zaki na sima caméra na benga ki maboko trépied asimba lemba ndebo moni image ki toko boye komi na suka to bosante ko pesa ba merci mingi na mama Patience Kadianga mama Ramsey na Ravi Motema jusqu'à Ndombe esiko zali bambote ebele ngai na bino to komi na suka mais to ko sukisa na lisese oyo pona bokeseni bawela ka couper na makapu te tikela ye otalesika na chamukila bye bye à la prochaine.